commandant Iso vraiment dit que ça va bien. Bon mais mango dans la lutte mon noble. Artiste va travailler, va surtout va travailler dans mango. Yo peut que tu premier artiste travailler par là qui n'a. Commandant Iso, tu es un musicien, yo peut ça la par là. Otika va travailler. Totika ketu. Il y a de prestation Félix. 7 ans. À la sous. Pour 7 ans à travailler dans nous. Oui, si vous avez Fandi sa idéologie. Idéologie Fanda. Azwa temple nato ayi bakima bantelefo funga na mbukulu banini batu mukolo ko kende musoko remplacer démocratique uketi premier commandant Yesu afingi binote afinga kama pe mais afingi binote mais afingi bino kaka vraiment olembisa tosala bolo quand tu comme bampaka dans la question menée à Koufi à Petit Bercité la chorégraphie du pays ya mboko mutali nga date badanse nyoso bina mana mboko yanga so tali yango mutabina bino tabi oyo babina yana biolam o basikila mogroso la moni elongi na ngai ndenge ezali ezalaka boye te na poli lobi ope okokola okokoma koko ta biso kotelema okotelema subi bino nyonso na vision eti télévision topesika nzambe wana merci asali ke ngana bino tomona lisusu na émission na bino bolinga mingi vérité face au micro ya Nadine Botalatala Bofia 148 mémoires de la presse nazanga moko te naza na leader président Lambio Ndokia Ndombe président ya orchestre na bino boyebi bonjour président. Bonjour Bofia. Président c'est makasi président na sepe ndenge pour répondre à l'invitation, on a même dit mal les lois yamba président Lambio Ndokia Ndombe et c'est tout bien la vision et télévision et c'est remis. Autrement dit papa gratuité. Il y a rendu ma cambo. Papa le président maintenant il y a carrière na yo au bandaronde. Carrière na ngana momola ito. Et aussi c'est mission. Moni la banda kala. Donc il déclare ça dans le groupe Chef. Le groupe Wana, un chanteur, petit danseur. En 73, la première tournée européenne. Kozonga Nangai, la Yekin, à côté pas Petit Massidi. Alors pas Petit, à côté pas Congolo. Alors pas Congolo, vous avez la Frisa. Alors on a Frisa, on a un jazz, Timor à Franco. Après, ça une collaboration avec Papa Wemba. Il y a une chance de Pamba. C'est un président. Papa Wemba, au signé qui Coco, ça dit non, vous n'avez pas de petit masquine, vous n'avez pas Maman Pangolo, vous allez collaborer. Papa Wemba, ça fait beaucoup avec lui. Avant que tu aies la musique, ça n'a pas naïe. Naïe, pas naïe, tout ça, naïe, tout ça. Tout ça, naïe, c'est comme il pire que nanga ngala sana na jazz et ça pas pousser la comme indépendant et permettre ngai na former ma danseuse pour la télé bango na former para au jazz la première réunion ya au jazz Vesi Maro Rubi Lambert mtala ufuta msongongo akufi badasezo bakumba dasezo dayo somusale zali
te donne un cachet, tu payes le danseur, et puis on fait le voyage. Et de tout cas, il peut te voyager, il va avoir au moins bingi. C'est bon, ok. Et là, papa, oui, travaille trop. Tout le monde a fait ça, que Lando Ndombe a commencé à vivre la musique, en tout cas au matin, c'est ça vraiment. Dans la fioti. Il y a une nouvelle écriture. On a dit président nommé par Papa Wemba. Je suis le seul artiste où Papa Wemba peut s'arrêter pouvoir lui à partir d'aujourd'hui, comme président, nouvelle écriture. Je suis le premier artiste. Et j'ai dirigé Vive la musique. Il ne m'a pas qui a mon gros sou. Il ne m'a pas et l'autre salité. Mais le cas nous le bien papa m'a pensé que va pouvoir en aider. Et là on dit que ça là qui est papa m'a beaucoup kabwana. Yo moko ça la orchestre na yo. Vijana Britandela. Ba yebi ya ke la mo le ça dia wenge na ye. Mais na ba opportunité papa m'a pensé ki yo. Et là c'est que tika ye. Moni makambo c'est le cas. Linga kozo ngela ngo susute. Omoni papa mba azaki mutu moko soko lelo lobile likambwana lobo lobile likambwana lobo lobile likambwana ata linga refusé awo linga ça le plaisir par quoi accepter moni na ina viva la musique na même groupe bino mo ba kinois a congolais boyebi mais atupe ya ba keto omoni ba congolais keto ndelo ko bango parce que papa m'a l'air oui pour te l'orchestre l'aime au sein de on va diaboliser ngai ça la vie par la musique on fait le petit salian salian alors mon papa m'a obéi là pas mon engagement extraordinaire comme la salle na lo sala mususu eloko moko na osala ya suka na baajo na komi nango na osala eloko moko ya suka bakovivre kini koningana na oningisa kisasa avec rive en fait leader masqué ningisa kino sikoyo ekomi tour na ye tobenga ye tour na ye bato tu bomoni bango bomoni ngai na osala na vive la musika nouvelle écriture na kosala yango yosala succès donc moto mpe bamusike sikoyo yanga moko ifo na bambango kobamba donc eya vraiment grand marteau sikoyo na orchestre na yo nzemoni etelimi déjà ezozala na album ezozopréparé album ezali banzembo osala seli baclip banini na olingana sisa baclip nyonso pour le 25 clip ezala ebele boye comme ça bisa baplan wana ndambu 6 5 3 4 kaka ndenge wana mpo bato baso badaki lembolemo azokala susu te lembolemo ya piti abungi na terrain ndeni nazali nazoleka na tv bato bazomonanga nalinga nde internet te po batitre wana ça va présent lembolemo surtout otali na rdc na biso bapatron ebele bakonzi ebele baza bamaster na yo mpo na nini te baza mpe koproduire yo te batia mpe loboko omoni baproduction eza ndenge moko teke moto apesa yo mwa bongo osomba fufu na bana bolia eza ya diske te ya diske osenga ba 50 chapa otiango mpena liboka eboye mpona promotion boro ebimi 50 chapa esali makambo bato balenge bafuli plan ebimi star abimi faniski moni yola mbongo te osala diske ezali po mbongo yala opesa mbongo bapo mbongo wana $300 $400 yo oza bapatron ebele surtout otaka bakombo te babato na yo ozovoyage babumbashi wapi po totaka relation oza nango nesinga mpe bosa mpe na profite mpe na relation azie nanga akopesa yo bongo ya fufu olianda bana mais akoproduire akoproduire yo te paza na niveau mbongo wana
appelle 50 000. Keto. Pas congolais, keto. Allez, vous avez 10 millions. À côté, ça va 50 000 facilement. Ma copie a été. Ma belle ambition va congolais à moi. Il y a un congolais Timba. Bon Timba. Si vous relation na Mama Amazon, na orchestre Papa Matika, na ma rêve, na concert, au monde on a raté. Amazon a dit, moi si à Papa Wemba, légitime, maman ya banana. Dans la relation là, c'est la putain de la bonjour maman Amazon. Mais na ko longo ma production de contrat avec maman Amazon pour la contrat. Moi j'étais le collaborateur direct de Papa Wemba. Aujourd'hui il est parti, moi aussi je suis parti. Si par exemple vous dites maman Amazon, on peut faire un mot. La respect la titre on. Tu vois. Donc nous voilà musique au Tigalwana. Ça me regarde pas. Mais bien, comme ça, on dit que Koufi, la musique de Koufi, je vais canate, le côté, la cabane, maman Amazon a donné orchestre. Dès que la personne le balou bawana, il est posé à la wana, on peut connaître moi le balou pour moi pour ça la paix que. Orchestre c'est ali là, n'est le balou pour bana picha. La question est ceci, le bâtiment. N'est le balou bana picha, ba beta la plus moi. C'est que papa va pour faire wana, va jouer tapuna. Quelques chanteurs va toucher à badabuna. Mbete bima na tocha fulakanda bazali kuna babeta après baoya yokanya baza orchestre ya interprétation faut pas interpréter bantembo ya papa we bana force te bana moto wana ebimisa bantembo na bango esala succès wana eza marque na bango te wana eloko ya napesi yo motema mama nayembi ye tomami plibe baninga ya lisano bakokoma koseke ngai wana babiloko bokula na boyemba bokoka te wana marke bato marke papa wemba fo bokelaka oyemba ayo besange yango wana nde oyo tosali banzembo album tobimisi ya biso ekosala rien esala rien ngai nayebi ekosala rien donc nde baza wana oyo babisa nde masika eyokana te donc bakomisaka biloko ya papa nde ekeye bien chaque chose a son temps temps wana eselekaki ekomi sikoyo bunda mpona intere ya vina timba eyebata yo moko présala timba ongole ozotimba te tala kutulu ozotimba te boko makasi tu ozolia te yana nzembo moko ezali wana oningisaki sasa bana kongo babeleli bana kini botimba bakoyoka wana nzembo ya verité nzembo ya verité nazosala eza première fois nazobango na internet bana kini bana rdc babeleli bana kini batimba mwa nzembo moke koyemba na oza comprendre moke kaka nzembo nini bana kini batimba obobisa verité wana nango olobango te wana nzembo moko ekondikisaki sasa esika nyonso ebanda kopeta atali oza musicien ya ndenge nini okobeta yango na ndako na yo okobina yango na nko okobeta yango mpo kotala pesa na bona nambi wana nayo ngangona oyo ezobouge kini na bana mike bali baeza na bana mike mpo nayebisi ya musique congolaise asala ngo na viva na musique bamona bagénérique moko elata eza tous les génériques efanda nambi ola sikona ofandisi ezali olobi ke bapashe bakonda biso mitala na mpe bataketo bapeka mbongo fufu sikoyo nani oyo aproduire yo mpona 25 titre wana na baclip na banzembo babi misike se na bamoyen so eza na bamoyen te donc moyen te seke yo moko eza producteur na moyen eza yo moko nakende kotaka koma butu eza te
koza tangi moto wana na mati naza kobunda kaka bori kaka ebimaka soki eloko ebimi nde bokopelaka asa mombunda yo moko asa mombunda mais oyebi te nga na lambi olambi osali trop osali trop na kini oyo naza grand frère ya Charlène Benz moi je suis général John Chibango naza grand frère ya Pasteur Franck petit na Jansi naza banoko bamide ya badudu banini nana bana na bapoto banini donc nana bapoko ebele na bapokoyi nono kotouche relation ozonga na famille tona moto ya nzala te moto ya nzala te tona benga na nzala président toza na résidence ya ye moko président lando lambo ndoki ya ndombe so bokoupe okuta mai mpole evandi nango azali na olala bo bavandi nango ezalaka alamuka mais quand eza nango essence plein abo abimi na ye te kobimaka nde ye tosoka nde bobika ye misanza ya nzala te bongo te papa ndenge ezali oboyi noko koluka bakonzi batakenta apoka $300 afufa bana pese oyi mabe bato bakokabela oyo desola osomba fufu mais akoloba notekamata $50,000 po tourne obebisa diske amona yo nginda yaona na motema eza makambo nde omona bakombata nde basalaka nde bakombata balobaka na biso naza lambi olambi nana lupemba bachanteur naleki bachanteur neti banani ebele mesala to mibale to yo baleki nga naleki bango na bachanteur ebele na lupemba parce que lupemba ya lupemba okoza chanteur oyembaka tro banimi ozoleka na nzela bana bayebi yo te oyebana elonge eyebana koteka face otamana donc lambi olambi respect la grand prêtre eza facile te boni babina bazoyebana kaka te oleka na tepe chaque jour bato bayebaka yo te wana tindanana te président wana momoekende libanga molili wana eza oko libanga molili eza nani président solola yo bavie tobangaka te mona onibrita ndela ngai alingi koloba makambo bato te mais en tant que prêtre oyo nayebi musique congolaise aleka na émission nayebi bato ndenge ozobanda misiki ndenge ozokende nazoyeba yo na ndenge osilela na ndenge ozokoma mpe na ndenge ozokita na ndenge ozosila omona obeti boye esimbi te obeti boye esimbi te sikoyo ezali tour ya rive à 20 leader masqué le plus bon musée de la capitale tour na ye bato tu bomoni bango bato tu basi bomoni bango bomona riva président ndenge komake mwana na babandaki kobina na vive la musika ye moko moto oyaki na to mwana ye moko nde moto asengaki akota na orchestre omoningaka chorégraphe du pays nazalaki chorégraphe na CIB Coca-Cola na bamajorette baza na age ya bana na nga bazalaki bango nyonso kuna bauti classe biso ezwi bango baye na bango bazotravaille bana wana bakomaki makasi tro ntango contrat ebebi na CIB akiti mbongo nga bino na bambongo akofuta mitego na koka te na longwe na vi petit na nga bror na vi petit bror yote banaplace nga wana po nga bambongo ya ba $300 aki na 1000 mangolo banapesa kati 300 kolongwa na nga na yosala fioti eparle wana asala bafioti nayaki na groupe eza bachance eloko pamba bachantal mogao bakutu maria bamimi tivundu nayaki naza bapeti enayi osala fioti ina frise de 10 danseuse sele bango balox oyebela idéologie na yo si mbongo ege bapeti nalesa bango na mikili ndamba batela bango bana na wana nalinga bango mingi ye moto osalaki mwana okatikani na poto ye moto osali kosola kito tikala bana bakei babini kosala mosala na bango
papa mbayebisika bi lambe tona mbongo kozongisa bango te batike kozongisa bato balinga tika mikili yango ya kozala kino nalelaka mikili wa président tabe bongo repose un peu présent yebisa bango ayebi na biso apeti abiki bango na reno ayebisi bango mikili yango ya olingi otika owali mwa bilambo oti na valide wana kolonaki ekondiluka na mai ya kini obana koyokela bato kanda kento ezokuta wana abiso bakofunanga pa wemba na tongo papa yo bakalambelo baza pile peti na yo metala sikoyo azobana so totika na lopoto bosi makanisi ke babokula abilekotika na poto papa fo ebisa ye babokula yokoni nini ono ngai funaka osala promotion diske na kina mais na poko moni sikoyo tona we bato fani na we sikoyo moyo meye awutulu babuya mais sikoyo bagode bafani oye sikoyo na eri mole nsonga na déplace moke opapa meye ozokokoyo namoni bofani na ye banimani wana eza na niveau na yo te komeka lisuku ya masolo wana lomba wana molongwe lobo kobanganga te vie eza moko eza mibale te bapeti batikala bayaka bapeya bapale bafandisa bamakambo yango nomoi ntina ya nkombo ya papa gratuité nasala bato baport bazwa bavie ya ndenge nzambe asala lelo oyo na mosala na vraimen owumeli nango mpenza makasi osali bambula na bambula soki otali parcours okanda olobaki na parcours na yo misolo omekosila me nayebi kokata eloko nini otike nango comme souvenir oyo yo mpenza obénéficie nango na mosala na yo ye matériel wana naloba te bana na famille stable bien matériel na bandango banda komona na koli nango bakotanga ngo naki mokolo boye j'ai 63 ans nalokende kozongisanga kuna nsima te aa nalobi ke etiasa babelele bana timba soki otali mpe bien ke eza reposa mokolo ke na parcours na monde yango na mamamo ose retrouva mpenza obligé oyo nalambelambe na barelation mpe na kati na barelation bata kento nalambelambe nakokoma lambelambe eza pasi trop omi porte nyonso mofungoli okoti esika nyonso olingi okota okota batiata $200 soyekao grand prêtre okoti na honneur omoni respect eza babiloko nzambe moto apesaka mosu asimbela ngo na moto baforsaka te yaya mokolo na orchestre na moko vijana vikandela ososala ya bavoyage nde bandosala bavoyage na baorchestre ya bato oyo yo moko mpe ososala ya bavoyage napena bapeti bana bango na bana bango na bangola bana bango na bapoint noir braza estopaki na makambo ya coronavirus kala mbiki te bosepe sikoyo opesa répétition déjà ozorépéte eza na répétition na bandi nanu te eza na studio epuis namonte baclip boyeba est-ce que bana wana bamisien bavandika stande ba bazozela yo to baosalaka banzonzini na bango to ozaka na bato bobe soki olingi bando bengi bango bazama ya yo bango baza na base baza base bana spectacle paquet oyo eza na maboko na bango boye so bengi bango bika c'est paquet c'est déjà fait nga na chorégraphe du pays ya mboko oyo moto alekingaka te badanse nyonso binama na mboko yanga so otali yango moto abina bino otabi oyo babina ya lambi olambi oyo batikila mokoso lambi olambi
on a idée on a dit on a dit on a dit bakila mokolo on ko batina ni bon ndi on peut ba bazonko hein ba biloko Dieu non papa on a le kila mogoso on ba bien so le bio hein comme c'est le et la temps muta comme mara ndi so muke to mutu penza za penza na mama na mbetu to nga koma na mama wana ndenge le bébé bakabi yo mo penza to ke le na miro ah papa bisango dance mais quand on explique sur la place on a fait quand on dit mutu là on dirait que nous comme nous pas marquer papa na ngai on a li kila mogoso o bébé c'est longi wana comme le roi mutu azana na era likambu wana eza elenga kobina faut vivre si tu vis pas on doit vivre te on doit être le monde de déranger nous bina hein mutu bina tu peux bina les autres le voyer moi terre tout parce que ozo bina ozo bina c'est un homme un des autres ozo pas différence mais lelo oyo tie lelo eza awa eza na petit na mpe Zimbabwe lelo oyo mosali elali makambo nyonso abela azoyokana te donc yo eza kulutu mais oza kaka ye ye nsima lelo oyo akomi na pomo makolo maboko tozoyeba te ezaki kisi to nini babweteli ye to mpo na biso ndenge na bamoloka spectacle ya physique na yo donc ozali bape ezali mamutu ezali lelo oni ekomela ndeko na opeti na yo ezaka maladi ntango oyaka bisimbasimba to bakaketo kaka to ndeni kaketo toya maladi ta maladi babuti banini arote ntango nzambe abateli soki te bakufa lokwa aza problème na bato te nzambe abateli kuta okomi bien ozotravaille kutu deja akoma mebe émission moko boya mebe émission mpo ozali te émission moko mosuku odekala baémission te obligé aza akomparaisa fo mpena nzoto ezonga bien mais tokoki ke papa azie beaucoup nayebisaki atikala boyaka yazonga kaka olasa bilamba kaka ndenge olobaki na bapeti valise kosali awa ekonzuluka lakini bato bayebino eza personne aseki atikala boyi ayebisanga babe so natikalaka na mikili alobaka bongo bato ebele batikala na mikili so afandebo lambio prese mais basololaka te okosolola mais baza oblige kaka te po basola bapianga mbongo no yande nzambe asala po maître na yo bapesa cour na école primaire ezolukaka ye po dépane oke mosika evie pas gratuité okoma nini na bapiese bazolanda o monde entier badifikuté nini ekutana nango na mosala na yo badifikuté nini ekutana nango bato bazolanda ngai vraiment nakosenga na bino boye nakobanda na bino bacombattant vraiment kicombattant na bino eza endi nakoleka kaka na tv kozwa nombre de vie ozwa mbongo banakoliaka na poto banoleka na télévision to eza kicombattant ndenge oluka moyen batutu basangana bayeba ndeni mbongo kotambola toza na bateto te moko boye nakofingaka bato banibani ekochange na rien omoni elongi na ngai ndenge ezali ezalaka boye te na koli lobi yo mpe okokola okokoma koko ta mosu kotelema okotelema makolenga eske okontinue kaka na kokanga oluka moyen ofandisa makambo botika bato na bato basala mosala na bango kongo eza mboka monene tokomemango na kongo mpo bato mingi bakufa bakenda batika yango bato bakokufa mpe biso tokokufa tokotikaka yango kongo eza mboka moko bato fo balingana oketu premier komanda iso vraiment liti na bino bolosala eza bien bobomemango ezala liti mo noble
artiste va travailler surtout va travailler na bango yo pe boke tu premier artiste travailler pala kina commandant yeso toza musicien yo pe sala pala kina otika bato ba travailler totika ketu Congo nyonso mpe ezali liboke moko po totambola bien opesaka exemple moko soki taxe kaka ezofutama eza respecte na mboko taxe congolais akolela lisusu nzala te taxe n'importe eloko nde osala bango eza taxe faut mettre l'organisation dans le pays bato basepela yango na toza kopesa sur Félix 7 ans azala susu otope 7 ans à travailler nanu oyo oya nsima ozowela oya wana oya oyiba kaka totikala Félix mon président mon chef de l'état mandat mosusu wana topesa yango oyo bino bakino banini africain banimani te towelela te topesa temps na temps Félix Tshisekedi 7 ans lisusu fandisa idéologie fanda azwa temps mpena to ayebaki bantelefe fungama na mbokolo banini bato mokolo kokende mosu akoremplace démocratiquement mokolo okoya démocratiquement moto mosu oya aye kokuta déjà congolais mpe akoma kolia bien ya tosenga congolais lela te okoma l'esprit ya to batimba congolais timba ya te kaka ozwi kamera balofinga bato te oketi premier commandant yeso afingi bino te afingaka mabe mais nafingi bino te nasengi bino kaka vraiment bolembisa tosala bolo kaka tozokoma bampaka tala kestere mene akufi abeti bersi te mpona ombata olike ye asimba monduki te abundaka te bana mai baartiste bato biso nyonso tokutana na esika moko tosolola tozala calme posé combattant musicien moto apayi mokonzi tofandi na table tobi ndenge nini mboka nateka nalikika na te mpe embesi na yo mataba minene wana te ndenge wana nana minga oloba te bambote na yo bato nyonso balandi bafani na yo bapeti na yo bavie na yo na bamasta na yo anopesa mbote na bapeta mikeye aboni bata mikolo bata keto bata mbonga fufu afula yo awa mpona nini afula yo awa te awa natangi kutu kombo ya chef de l'état sikoyo natanga yo sisa po natanga bana mikeye apesi mbote bapeti nanga musasa ingénieur peti nanga ezau bonza Nathan ya bapeti na ye bamisi bakombo nayebi te bapesi baleli bapesi kombo bebeto coiffure peti na ngai azokunda l'homme doit se battre napesi mbote ingénieur peti na ngai gires bateke toujours aux États-Unis soko tamboli belomona bateke pena otobi britande la brutalité soki napesi mbote te fandaka calme boyoki kaka ndenge ye moko peza na biso oyoki baka mwana ndeko ya ndembe ndenge alobi boketu lembisa éducation babotamaka nango nga mpe nafingi na nga te éducation babotamaka nango eza teke so ovai na poto
ofingaka bato te motusu nakina finga makasi koleka yo tya na se saa nde mosala yemba bagabina bisa banini nde esala bien kofinga esala yango loo te motusu okofinga binisa biso nde tobinaka toza bana mitie ndama tika mafinga bokesu tika nde kofinga babi respect na ye moko mopatron papabalingi tokende kaka Fanny Lumbe napesa bambote ebele place ezali mon papa mon patron papa etikase napesa bambote ebele place ezali nayebi eke émission oyo esali mutu nyonso akola ndako asepeli taka na yebi eboko président lambi mondoka ndombe asengi mutu te asali émission na ndenge ya bato napena banorme abeti libanda te donc totiki ete mbala nsima tokozongele lisusu wana aza vie na biso asololaka bien bokozonga ntango bolingi bozonga na tokozonga porte ya polele tozali toyoka baverité na mboku verité nde owelaki présidente oyebi line na yo oyo owutaki tino okende otika makambo wana félix ezala nanu mpo mboka tochange bunda abunda kaka congolais moko mpe bunda tosanga ezalaka te yo nali pongi oyambi na toko ofingi président soki obeti mwa kopo ozwi 20 eza umela soki oza mpiaka ofingi te eza umelaka fanatiki te voilà topesi o temps osala mosala po congolais asepela un point kolela esila nazopesa motu moko mbote motu moko ya monene na émission oyo soki natangi ete esala bien te pesi mbote ya Laurent Sokoko ndenge boketu alobaka nalobi yango 3 fois premier apeso mbote eso osololi apesi mbote na tete ndai moto mbongo molinga na yo te apesi mbote na mama Rifine mama Ekanda Martin nzambe abatela yo na héritier du trône Marcus Ekanda apesi mbote na Didi Kinwani moso monene na mabanga le président François Ndoula milliardaire Monténégrin bato bazolela Congo ezolela RDC ezolela bosabone na chaîne na biso vision esi télévision bosabone ngai na bino tomona ya lisusu mbala nsima na émission na ngai moko bolingaka mingi vérité face au micro ya Nadine botalatala bofia tomoni évité na bino na yambelo bino boza deja ya kosepela bambote na ngai vraiment Fanny Lumbe ontoka basele bambote ebele na France nayebiki boza ebele Nadine bolingo mama na Christian na Mirlam na peso bambote ebele place ozali beti aso chéri ye moko vie na ngai titi kalo na peso bambote ebele Armelou Rémi Kilola apo Firenze parfait le bonheur grand frère na ngai moko nanu gato babi mwasi ya Blaise Mawete babi mobali nde mbinga couple oyo umela couple oyo baswanaka te nalingi mingi bosabone masipema ngai na bino tomona ye mbala nsima so bomoi bilili oyo kitoko ezali Serui Kalema liso ya Nzambe soki ye te ngai ya ndako na bino na bimi te